001 quoi. Nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raph Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo kande loba wata. Donc mais mpona sikoyo basisi tout bangindu. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raph Ngindu, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo TV 5.com. Sans oublier son excellence Raph Ngindu. C'est de où à où? C'est de là à là, ça bouge pas. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Nous bénissons Congo Promo. Misala soki ezaka Raph Ngindu. Congo Promo. Congo Promo kitoko neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka na Boston wana Raph. Congo Promo. Monde entier international. So Congo Promo numéro 1 ba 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 site tout. Maxi bien-être. Maxi bien-être. Bato même papa 80 ans soki azomela yango azoki na age ya 25 ans. Oui, soki omeli Maxi bien-être, soki ekuti maladie na nzoto na Maxi bien-être ekosoigne yo. O mokongo pasi, o fatigue, abu obia kaka nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Ah bon? Maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pene. Alors soki omeli Maxi bien-être yango, nomoni ngai nazobenda motuka na minu, na bende ebale na minu, na bende train na minu, pete simoki na yamba avion na minu. Eh, pétrole congolais na Merci fidèle internaute, merci Rafingi Obama de la presse congolaise, merci, merci bato tout bolingaka biso, merci bana monde entier, merci ba diaspora, ba combattant, ba congolais tout partout dans le monde. Donc merci là, je suis là toujours votre simple serviteur Miguel Pangengeli. Nzambe alingaka salité te papa. Nzambe jamais alinga salité. Salité ezala mpona bana Nzambe te. Alors biso toza bana Nzambe, tokozalaka salité te. Merci honorable Zakari Bababaswi mpona baptisation ya kombo Océan. Océan mpe elingaka salité te. Mikolo bazobenga yango Océan mpo nazobimisa salité ya presse, nazobimisa salité, nazobenga na molimo tu ya salité na presse congolaise. Propriété biso bana Nzambe tozalaka toujours propre papa ngelingeli. La tozobenga Mignon Abraham kala mingi te. Mignon Abraham, sango epanzani awa na Angola, alongwe aza te, alongwe aza te tututu. Mignon Abraham alongwe comment? Bon, faut tosisa makambo, faut obenga Mignon Abraham ye moto, obenga Mignon Abraham en direct ya émission. Et puis toza na manager na ye, ayeluka biso. Ah, bon, ayeluka biso, apesanga mpe information neti neti te, mais lokola tozalaka na numéro ya Mignon Abraham, lokola tosololaka ne, aza frère, aza ndeko, aza congolais lokola biso, faut tobenga ye en direct, toyeba soki aza kaka na BCBG to soki alongwi. Donc bozala branché, tobenga Mignon Abraham mpo toswana ye. Jino Lutumba, nabenga ti nabenga Mignon Abraham. Merci. Fidèle internaute, là nakota na répertoire nanga déjà mpona proposer numéro ya Mignon Abraham mpo tobenga ye mpo tembe esila, mpo tomoni ndeko aye awa comme manager, aye na message. Ah bon, ngai naza mopanzi sango, message euti pa Mignon Abraham, mais ngai nakopesa, nakokomisa bino message bongo te seke toyoka corps ya Mignon Abraham ye moko. Toluka no numéro na répertoire, s'il vous plaît, bopesa ngai baseconde, naluka numéro na ye, fidèle internaute. Ah ouais. Ouais, numéro Mignon Abraham ye tozobenga ye. Ça sonne. Ouais, ça sonne. Ezosonne en attendant, ezosonne fidèle internaute. Nzambe alingaka salité te, Jino Lutumba. Nzambe alingaka mbindo te, c'est pour cela naza baptisé Océan epai honorable Zakari Babasu abaptisé nga Océan. Po Océan mpe alingaka mbindo te, nazobimisa salité na presse congolaise migeni ma papa ngelingeli. Donc numéro Mignon Abraham ezosonne, mais nanu ayambi biso te. Tokokomeka koinsiste mpo ayamba biso. Donc bozala branché, fidèle internaute. Allô, Mignon Abraham. Allô. Ouais, bonjour, Mignon Abraham. Vous êtes en direct de l'émission Kin Peace Lona, présentée par Miguel Papa Ngeli Ngeli. Oui. Ouais, Miguel bonjour, bonjour. Ouais, bonjour, Mignon Abraham. Angola ningani, Londres eza ya koningana, Angola eza ya koningana. Naza kutu na moko ya ba Ya ba ya ba proche na yo awa na Angola awa toza sur place na plateau moko ya bato balingaka yo eh, tembe bato balingi basisa tembe. Est ce que Mignon Abraham aza na BCBG alongwe? Mais tobengeli beaucoup plus te bana beaucoup santé no eza ndenge nini et puis studio komi na niveau nini eh, de 3 eza ki position na yo oza kaka na BCBG ou bien eza libanda ya BCBG? Mais mpona kokende mosika te, mpona kobanda, toza na moko ya ba marketing, moto asalelaka marketing na Angola awa, moto alobelaka yo, moto akaukaka voix na ye mpo na yo, moto adefandako na Angola awa, eh, ayebisa ngai ke mingi ebenga Mignon Abraham, benga Mignon Abraham, omeko na koyeba. Biso mpe tozoyoka kaka ndenge bato tu bazoyoka, mais yo lokola oza mopanzi sango, okoconfirme bato bana mona te lisolo oyo oyoki mpa bato te. C'est pour cela, benga Mignon Abraham, oyeba est ce que aza kaka na Wenge BCBG, niveau album ekomi na niveau nini, santé na ye eza ndenge nini. Boni non, santé na yo eza na ndenge nini, leader? Ouais, santé eza kitoko. Wana eza molobeli, ye aza abundaka mpo na nga. Je eza bien, toujours dans Wenge BCBG. Ma nazwi il faut na suspendre ba activité vite fait po na évolue na silisa album oyo pasono, parce que naboyi komibundisa lokola ekomi na suka. Ayaki kozwa temps ya kosenga mwa temps moko temporaire na silisa album. Ah, Mignon Abraham, ntango olobi temps temporel, est ce que ozwi temps mpe ya kokotisa lettre nde bato tu bakotisaka to mise à disponibilité to soli ndenge nini na président na papa chéri? Ouais, yango nga bapesanga album officiellement oyo nasala yango officiellement. Nakotisaki lettre na kozala indisponibilité ya indisponibilité na nga na groupe, po bato so bamoni nga na rep te, na concert te, bacomprendre quand même que nazosilisela bango album oyo nalakaki bafani oyo bazozela. Mignon Abraham, est ce que BCBG, Wenge BCBG ezwi mpe temps ya korépondre lettre nokotaki ya mise à disponibilité? Ouais, lettre ekotaka, réponse ou pas, eza que lettre ekoti na artiste na bino ya bafani ya Wenge BCBG. Nakoti lettre mpona six album lokola esi ekoti, eza lokola naza na accusé de réception, donc déjà ça va quoi. Est ce que tokoyeba, bafanatique no bakoyeba eloko nini esali yo, Mignon Abraham, okotisa lettre wana ya mise à disponibilité? Ouais, parce que ça fait déjà 3 ans nazosala album na kati ya Wenge. Ebi soki tosalaka album, nga namoni que il faut na évolue, nabimisa album mpo na nga naza niveau moko na papa chéri te. Nasala 5 ans te mpo nabimisa album, donc mpo nasala mwa quelque temps mpo nabimisa album. Tala, depuis na banda album ti lelo, nalakaka bani batika album ebima. Et puis na Wenge toza na baprogramme ebele, so nazwa temps na satisfaire mpe bapublic mpe bazozwa album. Donc voilà, c'est pour ça nazwaki idée na nasenga mise en disponibilité wana. Relation lelo nini oyo oza nango na papa chéri, Mignon Abraham? Est ce que ozwaka ndenge azwaka yo? Po monde entier eyebi, bato tu bayebi na monde entier eyebi, papa chéri azwaka yo ndeti mwana na ye, azwaka yo ndeti mwana na ye junior, si je me trompe pas, alingaka au fond du cœur. Nga natala bainterview ya papa chéri, ya papa chéri abi azwaka yo lokola mwana na ye. Est ce que moto oyo azwaka lokola mwana na ye, papa chéri, lokola JB Mpiana, est ce que okabwana ne kaka ndeti bandeko no mosusu bakabwana na baleader na bango? Non, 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 mabe nde kokende kofinga, kosala mabe. Ngai naza, nalobi te na longo, nalobi naza na groupe, mais nasengi temps moko temporaire mpona kuta album oyo papa chéri apesana. Mpona réussite nango esenga makambo ebele, esenga bafinancement, esenga bakobouge. Alors bakobouge wana mpo ecréer bamauvaise langue. Yango moni na nasengi mwa temps wana. Temps temporel oyo osengi, est ce que JB accorde yango? JB accorde yango? Non, c'est déjà accordé parce qu'on a déjà l'accusé de réception, donc c'est pas vrai quoi. Promesse no suka, dernière promesse nini okopromettre bafanatique na yo mpona album na yo Pasa Non ezozelama trop, ezelami trop? Baalbum mosusu eye nsima ebimi, ekomi mpe na succès. Ya yo ezalaki ya kala, ti sikoyo nano ebimi te. Dernier message oza nango nini mpona bato baozela Pasa Non? Promesse na ngai. Bon, ekati, ekati, ekati. Donc là mosusu baprécision mosusu tozongo mosusu pa epa bouche autorisée. Mignon Abraham aza awa, bino mo boyoki, asengi temps temporel asisa album na ye. Asengi nde Fally asengaka mise à disponibilité mpo asisa album na ye. Nayebi te na musique na biso ezalaka neti kolongwa mbala moko wana ndeti nde kolongwa mbala moko nyonso soki arapele lisusu tokosolola na ye soki arapele biso lisusu tokosolola na ye boyoki ye moko ndenge alobi bana monde entier eh, Patou Mosenji oyoki plein d'avenir oyoki et puis Mirador Agati Edwige Pesa ba faussettes eh, la sexy Patou Mosenjo plein d'avenir Kajou Lusamba la sexy, Kajou Lusamba la sexy, Mirador Agati, Edwige Pesa ba Fosette, Fabrice Mola trop de cas mon amour à succès Kasongo Mofino à Paris, Odilo Mampuya, ya maman Rachel Mosolongo. Nga na osala nazo komisa bino ka message, juste na komisa bino message, message oyo to travailler boye, to travailler on pa ba artistes nyonso boza partout dans le monde. Ngo pesa message na Congo promo, to sali rendez-vous et puis obengi biso, to komisela yo message. To bandaki na Mignon Abraham, boyi ndenge alobi. Asengaki ta temporel mpo asisa album na ye mpo on dirait koto kuna bazowumisa ye il fallait akase ba rep akase makambo ya BCBG asala concentre na makambo na ye soki akorapele lisusu tokosolola na ye mpo bozala satisfait Tchetche Bilele impression eza nini boye na temps temporel to comprendre déjà temps temporel toyei deja elobela mokolo eza deja kolongwa. Bonjour, bonjour nanu bato nyonso baolanda biso omoni lelo ba musiciens baza libre ya kosala makambo oyo bango balingi et puis Mignon Abraham monde entier mobimba eyebi savoir faire ya Mignon Abraham aza musicien moko aza déjà reconnu au sein ya groupe ya Papa Chéri bon musicien soki akomi a préféré asala carrière na ye faut topesa chance neti nga naza manager na ye napesi déjà chance okosola na Mignon après m'a rappelé, a rappelé une fois de plus, fidèle internaute, vous a toujours branché, aussi ça dit solo na ye, Mignon après m'a rappelé, biso crédit na biso esilaki donc il a rappelé biso. Angola crédit ya cher. Alors président yo bika crédit na biso Angola ça coûte cher, nga na beka to keno ba 3 minutes mais to komi tina ba minutes to komaki donc. Voilà, on a zali koloba. On a zali koloba que ba ba fan ya bino Abraham ba fan ya parti ya BCBG bazela bango nasala na ba bilo ya bien. Omoni biloko bazolamba na liyo te eumelaka te oyo ya restaurant vraiment ya monene eumelaka bazela oyo tosala eza liyo te eza vraiment album ya solo ya avenir donc bazela album ya bien. Mais lelo oyo Mignon Abraham vrai ou faux koyoka ba frère na yo lelo ba héritier babimisi ba album ba Fabrigaz ba Robino Mundibu baza mo ebele mais ebele pe na ba parmi bango bakuti yo na musique bakuti yo déjà na Wenge BCBG ozalaka déjà Mignon Abraham batala na ba TV misusu pe okuta na okuta bango bazalaka déjà yango kaka te moto esali oke olandisa makambo mwa mbangu mwa lombangu. Na kolanda makambo wana te, wana eza temps na bango, ezali kaka temps na bango, sikoyo temps ya Pasta Nord pe ekomi, kolanda makambo wana te, makambo wana tout tolanda yango te, biso tozalaka presse tozala kaka mwa presse, lokola tozalaki tobeta Pasta Nord, tobeta Pasta Nord, oyo eza nde temps ya Pasta Nord, eza temps kutu te oyo ya père moko boye ya mutu moko boye asalaki boye, non eza pona mutu te, donc eza bongo. Mais Mignon Abraham pona bato baluka yo contact pona ba dédicace nayebi te album eza nanu oyo tokomi na katikati oyo tozoki lisusu na ebandeli produit ezaka na maboko na yo toujours. Deja na suka tokomi deja na suka kala te so omoni tozwi chance temporaire po todida yango kala te tozosala bato plaisir donc numero ya contact eza numero wana contacte yo mingi niema yo oyebi yo oyebi ba contacte yo et puis ba contacte nga na 085 08 8 49 95 WhatsApp na ngai eza plus 32 4 6 6 45 9 9 20 babengaka na 09 97 86 86 8 8. Merci Mignon Abraham. Dernier, dernier message nous nini pour ba fanatique na yo et puis ozo promettre message na ngai eza kaka lor yango ezobima na promettre bango na bon boulot ezosenga mpe mwa ba soutien donc ba soutenir ba fan pour ya BCBG oyo balingaka vraiment BCBG ba soutenir ba fan ya musique congolaise tout ba soutenir donc album oyo eye ekita ba langage moko boye ezali ba musicien BCBG esimbaka te oyo esala boye te siko awa te eza langage wana eza bien de raisonner. Est-ce que promesse wana promettre ba fanatique ya BCBG est-ce que okokoka makambo wana ya kolongola langage wana ya ba fanatique bayebi ke JB afulaka bato te il paraît ndenge elobamaka na mokili ndenge elobamaka ba bato JB afulaka bato te lelo tozomona ba héritier on va directement Werrason tozomona ba Fally Ipupa on va directement Koffi Olomide mais JB jusque là toyebi moto nini tokotanga te est-ce que yo ozo confirmer bato ke lelo tokoma otanga Mignon Abraham c'est JB Mpiana? Lala pongi bakotanga ngai na kati ya bato nakopesa nakopesa papa cheri lokumu ndenge Fally Ipupa apesa vie na biso Quadra ndenge Ferre chair de poule apesa vie na biso Werrason lokumu ndenge nga sikoyo napesa papa cheri lokumu. Merci Mignon Abraham. Merci Mignon Abraham général, Mignon Abraham général. Tu veux, tu sais que déjà nga na déjà leader, tu sais donc na bien déjà leader pour na makila ba leader. Eh, nga na opesa ba bonne chance. Na opesa ba bonne chance, ba bonne chance inchallah et Simba. Merci, merci, merci ciao. Donc euh, là fidèle internaute là tout aussi ça na Mignon Abraham bino mo comprendre et puis boyebi niveau ni akomi nango oza na posa dédicace makambo tout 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 contacter comme c'est bino ka message ba fanatique ba tout bolingaka biso bato tout bolingaka migeni bato tout bolingaka papa ngeli ngeli tokomisi kaka message tokomisi mosala tokomisi makambo tutututu cheche bilele etake manager ya mignon abraham na mboka oyo etake moto osololaka makambo nde na mboka oyo etake moto adefandaka mignon abraham na mboka oyo ntango makambo yango nde bosoli likambo bosolai deja ese bokokoka yango bon nasengi na peuple congolais bameka kopesa biso nao chance nde bapesa baleader nyonso tout chance Euh, toza na studio tozo se préparer toza na temps mokie mais tozo se préparer soki nzambe apermettre avant décembre awa ah, déjà tofete na opisi ya mignon abraham makambo eza nango bia nga naza manager na ye nga aza na luanda awa Papa Ngeli Ngeli yo yebi dejà bana Luanda nde bazozela Mignon Abraham. Euh, donc makambo na biso eza dejà pepele quoi. Makambo eza pena pepele. Boyebi ke Mignon Abraham aza musicien oyo aza vraiment na talent. Tomeka kopesa chance nga na manager ne direct na na Angola ah bana Angola dejà bazozela. Euh, tozela kaka tosisa makambo toza deja na studio tozo se préparer donc oyo nyonso alingi dédicace akoki contacter ata papa Ngeli Ngeli c'est pas un problème. Ba contact tout eza eleka na emission na se oyo aza na posa nzembo oyo aza na posa dedicace mais makambo esi ebandaki donc peuple congolais partout bozali bozala rassure ke bozwa opis moko ya bien oyo ekosala bino ke bosepela mpena na ba fete oyo eleka très bien avec Mignon Abraham moi c'est Tchetche Bilele le naza manager officiel ya Mignon Abraham. Vite fait ba dedicace eh, na bato batali biso baza mwa trop balandi biso mwa ba dedicace. Bon na Paris toza na Sharon Nicole Badiamant, honorable Jedia Kizeba, Aimé Makabi, Papa Ngeli Ngeli yo moko kutu déjà euh, Serge Kachila Nzambe ya ba garçon Boss Live Clovis Bakuka toza ensemble quoi Cheche Bilele. Merci Cheche Bilele ezala mbala liboso mais ezala mbala suka te pona olobela Mignon Abraham émission na bino yango oza libre ya koya kopesa message to programme ya Mignon Abraham. Merci fidèle internaute là tout ça kaka musala papa ngilinga se musala yo artiste comedien musicien tout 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 comme artiste olingi opesa message bozo tina à part ba artiste oza na problème congolais oza na problème sérieux parce oza olingi opesa message to bato ba conseiller yo nayebi te soki bocomprendre nga donc oza na problème ya bolingo oza na problème oyo ozotungisa yo ozangi bato ya partage na bango mpo congo promo eza monde entier bandeko mosusu baza mosika Bazala ba problème, bazanga bato ba partager na bango ba problème. Alors biso toza disponible pour partager na bino ba problème. Soki oza na problème, olingi ye mosusu conseil ya ba congolais. Ezolekela yo problème moko c'est grave. Contacter ngai to fixer rendez-vous, okopesa problème na yo na monde entier et puis monde entier oyeba ndenge nini eko conseiller yo. Merci bato tout bolandi biso. Kelly Tsumbu OGF de Paris de Panama toujours na Angola tozani kaka na Luanda. C'est-à-dire mwana poto awumeli mbala liboso bana poto bawumelaka te ye awumeli pene poto oke inani. Kelly Tsumbu OGF de Paris bato tout bolandi biso donc ba musiciens pe so na programme wana message ngo pesa o contacter biso puis toya mo en direct boye nde tosali boye na Mignon Abraham eh, ekosala biso bien po topesa mosala likolo ya mosala. Merci fidèle internaute, merci Raph Ngindo Bama de la presse, cameraman Cam Gino Cam et puis Zola image, Zola image, Zola image papa na Isaac. Zola Cam, papa na Isaac, merci toza merci merci bato opesi nga opportunité ya otala nga et puis partager cette, cette message eh, ekomi na moto nyonso quoi. Pesa aza Mignon Abraham aza na mise à disponibilité eh, mpo na boulot na ye donc toyebi te quoi. Partager cette message ekomela bana monde entier.